tokozonge la pona bandeko batu kokuta na libaku ya koyoka toli place zalite pe bandeko batu kokota sika sikoyo toli alelo eza na mukanda ya Jérémie na chapitre 22 verset 29 tokotanga na kombo ya Yesu Masia na nasala. Eh mokili, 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 yoka liloba na Yahweh. Amen, libota. Amen, bandeko. Bananzambe, tango to bandi culte, kantiki ni to banda kinango. Demandez un cantique nouveau. Tant que tu es au fouga ma peau, la prière du peuple. Cantique ni to yembaki. Titre n'ango boyebi. Le chant yanini. Mais si quoi na liloba oy. Délivrance nini liloba et meme libiso. Une de plus grande délivrance. Oh liloba yé libiso. Délivrance nini. Pour comprendre délivrance, il faut n'abandonner quelque part. Boyebi que na mukilio yase, bandeko msusu baye lelo pour la première fois, avant yo koma na liloba, o kritikaka liloba. O lobaka eza magie, baliaka nyamate, bamelaka pétrole, bamelaka maya bibembe. Et où t'as qu'un assimétré, au loba qui n'importe quoi. Et là, qu'on y n'est l'obissa qui y a. Et là, qu'on a pas bengi en gros, ignorance. L'ignorance est la mère de la destruction. Kozanga koyeba, et koki koume mayoti na liwa. Kozanga koyeba, okoki koyina moto. Peut-être à Salat Alikambo mon côté. Mais sur quelle est la plus grande délivrance, l'ilobeye libiso, la connaissance. Connaissance nine, connaissance spirituelle. Amen. Quel est l'ennemi de la connaissance? Ignorance. Ndeko oza quelque part ote ya koza pasteur, évêque, archibishop, oye lelo. Ser osambla quelque part, première fois na oya gokoma, esika oyo, mekana nuko fanda, kimia olanda muke. Bananzam, soki olandi verse oyo, e mokili, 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 yoka, lilobana yao. Pona mutuazangi connaissance. Landa malam. Pona mutuazangi connaissance. Tangwa tangya mouna normal. Mokili. Mokili. Mais na français ba préciser. Ba lobi terre. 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 Est-ce que ma belle oyo eyo kaka? Est-ce que ma belle zana matoy? Est-ce que ma belle e monaka? Est-ce que ma belle est lobaka? Si quoi ni lobeko ya kolakisa yoke, mokilio yase, soki ozangi connaissance ya Yahweh, okobunga nzela, e ukumeme yope na kufa. Amen. Si koyo, eza mabele wapi, nzamba lobe ayoka liloba. Bande konanga, tango na Israël, Jérémie, prophète Jérémie, ayebisi bandekone ba juif. Bokeba, boko kende na boumbu, et pa ya bikonazan na Babylone. Boko sale 70 ans ya boumbu. Babo ya ka ba bengani yepe ake kufanda en Egypte. Mais, Moussa Kolimoko a lokuta, ayeko bimalo ananyan a lobi, non, akosibino. Bino bo kende boumbu te. Jérémie, après quelques temps,
baye kume bango na boumbu na retour na bango na boumbu kutu alobi na bango kubima na bino na boumbu e kubimutu mousus mokondi mousus toya kubimisa bino avec précision mokondi nini Cyrus nde aye kubimisa bana Israël na boumbu tango bazongi baye kukomprendre ka Jérémie azala ki na raison bokende koluka Jérémie place azali bakende koluka Jérémie azonga kana kati ya Israël. Amen. Amen. Mais bokonde ngenge bososoli ya makambo ki prophète naye nzamba bandaki apesa ki yango na likolo pe aye kukota na libo mama naye kaka na ki prophète wana tango baye ko yebise ke non yondo kosakola bina za mwana muke na kukoka te na zo banga kolo alobeli ye okosakola parce que ngande mutana tima lobana kati na yo. Amen. Amen. Même Jérémie nda ye lelo ko yebise ote mabele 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 yoka lilobana nzam. Pourquoi Jérémie a lobaka na royaume ya David na royaume ya David Ezakiwap na Juda. Na Juda déplace trône ya David Ezalak. Tango David Ezakia on a mukili yase. Ba benga ango trône ya David. Na trône ya David, ba roi ba komaka ebelo ba succédaki. Mais na likambo ya lelo, nzamba yebisi yoyakin. Alobi lokolo komi mokondi. Oza ku succéder, succession moko esalemaka. Ou appliquer justice, mais otangisa makila ya ba innocent te. Bananzambe, ba onyoso ba yaka, pre yo yakini, na ba onyoso ba nanzambe, ba zayi ko appliquer injustice, pe ko tangisa makila ya ba innocent. Moutou ya souka, kombo na ye, je konyi. Yende moutou ya souka, nde wo yonzamba zo lo belaye, tango amoni ye. Alobi na ye, yo, atako okoti lokola lopete na loboko na ngai ya mobali lokolo zo tangisa makila ba innocent lokolo zo ko appliquer justice te na kolongola yo na kobwaka yo okende na bisiko bakoyina yo pe okende kofanda na mboka mupaya oyo bakoko ninga kuta yo te mpe kufa na yo kumona na kuna yawe mutayebisi je konya. Ndesi maye koloba lokola je konya yebisinga ite ba juif bazoyoka ngai te na yebisi bango bo bazo tosa te bake kufuka mela ekeko olie ba fuka mela kanzambe mutabimisa bango na Egypte olie ba komisanga yo akela likolo na se oyo azanga kombo bango bake kufuka mela bal yangwana bakomi na matoi mangongi mwaye ba yo kela lilubana ngali susu ezate nde ya walobi malamu mabele eyo kaliloba po soki mabele yo kililoba ba o nyoso ba uta mabele ba kotosa. Amen. Nani oyo na mukilo yase oyo auta mabele te ata bible oyo lokaso e uta na mabele me yonde ngo fandi o uta mabele nzeto oyo e uta mabele micro oyo uta mabele rien oyo toza ko utiliser na bomutu ezanga ko uta mabele sauf tango nzamba lobaka mabele bimisa banyama nzamba lobi mabele bimisa banyama bimisa bibwele e bimi deux eloko ni nzamba utiliser parole. Alobi na nani mabele. Est-ce que mabele yokaka? Oui. Mais le lo balobi mabele yoka lolaka ya tata. Mabele yokaka te ayokaka. Mais ndenge nini? Parce que nzamba lobaka na ye mabele misa banyama abimisi. Bimisa bandeke abimisi. Amen. Amen. Mais sikoyo nda yebisi mabele wana ke yonde okobanda sikoyo ozwa liloba oyo. Moto je konya oko makombo na ye po atika la kobota lisusu te
Je connais Zomonoyo et Sili Akoki Kokomali Sous na trône ya David te. Yo ma belle, oyoki lolaka. Tosayango, saelango. Mes frères et sœurs, ma belle zana puissance. Mes frères et sœurs, ma belle lobaka. Mes frères et sœurs, ma belle koki kolando bisika nyoso zali. Mes frères et sœurs, pona nino telemaka. Moutoaniga sali yo mabe, azui poussière ya place onyataki a sali yo mabele. C'est que ma belle a zana puissance. C'est que ma belle a yo kaka. Ma belle a roti kolobela ye. Mais oui, moukolo moubana yo akufaka. Moukolo mwasi na yo akufaka. Ba pesu yo pa ou na cimetière. Bwaka ma belle kuna e pa yo mwasi yo akeyi. Yo ka yo kun. Kende malamu, otiki biso malamu na bana. Olobele kinani. E o yo azana katite. Olobele ma belle. Osale alliance. O ya motema baza kwa na a rekipere situasyon malobana yo. Ake nango, ma belle. Mes frères et sœurs, ma belle en puissance. Jésus-Christ de Nazareth, atindi mi balé, alobi place bako yambabino, botika kimia nangai. Mais bao bako yambabino te, bo pupula makolo, poussière etikala, ma belle, eko sambisa bango. E bongo yo, est-ce que ma belle sambisa yo? Bananzambe, Jésus-Christ de Nazareth, Azo Tambola, Amonio Yabotama, aveugle, Nakati Alibouma Mamanaye, Baye Kolibatouniye, Eskoyo, Eza Tata, Masuma Tata, Naye Toya Mamanaye, Desalibou Alobi jamais, Eza Ponalokumu Atata, Yesu Masie, Jésus-Christ de Nazareth, Azui Mabele, Azui Soy, Asangisina Mabele, Apakoli Moutoyan Yogabi, Kendo Skwanebal, Amoni, c'est que ma belle est en puissance. Mes frères et sœurs, tous hommes la ju et où tu as pi ma belle. Omeliji et kangolio. Frère, kolobate ke sama ya bibembe. Sœur, kofinga ko cholangote. C'est un véritable produit et où tu na puissance ya ma belle. Mais ma belle oyo bozo mona e ko tu ko balukila yo. Bona kati ya nzela ukende na kana. Ma belle fungola comme nous qui mili bana Jérusalem bana Israël ma belle azam belle abino mi balé ma belle na bolam yes atches na mis batba mon le loyo ma belle na bolam et pesi yoji malade n'importe comment et kangolio ndoki n'importe comment azo mona yote ba invoquer na kati ya salle na miroir tona mai rien bazo mona yote. Parce que ma belle a zali na puissance. Amen. Ma belle a yo kaka. Ma belle a yo kaka. Bota la batoza ku inaugure nzela. Bota la bakunzi. Banyi ba inaugure nzela moko bo. Topon. Baye na masanga. Je ne sais quel masanga. Mbila ou quoi. Amelinda mbwa sopi wapi. Ma belle. Mais qu'est-ce qui se cache dans ce ma belle? Et le koni nezana mabele. Na simino ke micro ye utina mabele. Mabele abimisi fer. Mabele abimisi diamant. Mabele abimisi or. Mabele, mabele. Mais qu'est-ce que tu caches toi, mabele? Amen. Mes frères, ce jour-là, Dieu le Père, Azuimoto. Nabanya malobi mabele bimisa ebimi. Me komi tour ya moto. Nzambe moko. Azui mabele. Asangisi ni na mai. Asani ekeko. Tango asali ekeko asani. Ekeko telemezo bougete. Eko kwa neza ku bougete nde babini mabele. Dieu forma l'homme de la poussière de la terre. Asali argile, pose argile, il faut mayezala. C'est grave, ma belle. Ngomba molai, maye munene bimaki wapi? Nakatia. Ma belle na maye baza na puissance. Ma belle na maye, nzamba azu asali argile, asali keko.
rien. Ça devient un être vivant. Intact. Un homme comment? Obéissant à Dieu. Qui était comment? Spirituel. Pourquoi? Dieu venait causer avec lui, il rentrait. Donc il était spirituel. Amen. Mais quelques instants après, l'homme a désobéi. Moto. Ce qui t'ont dit qu'elle a quand même appelé à jardin de Dain. Bananzambe. Bakoukoka bisonyo sur la moukiloyo. Mais yo sepela. Talaka likolo talina solobite. Mabele koumanda kouto sangai. Ponanini. Parce que yo so zonga na yo na jardin de Dain. Bao yo bazonga na na jardin de Dain. Mokolo yo moutoua boyaka kouto sa. Moto, nzamba yebisiye, nzete oyo yambu mababe na malamu. Moto a préféré kukende kusakroche na mabe, po alongo la pema, matila etangi na mabele. Mabele baby, yangwana yebisiye, bino nyos, boti na royaume ya David, botangi sa makila ya ba inonsa, te, banani ba inonsa, soso, nani, taba, nani, ngombe, nani, mbisi. Bazaba innocent kotangi sa makila na bangote zonga na pokwa tanga bible place wana bien koka nzamba za insister azo pesa bo bazo mata na trône yo fandi na trône ya nzambe yo za na kati yetonga ya tata mais ozo kitsa makila ozo tangi sa makila ba innocent yo kombo na yo bakukoma okobota te kombo na yo bakukoma okomataka jamais na trône ya Yahweh po otangisi makila ya ba innocent. Amen. Oui, kambi mute na biso na oye pekisi kotangisa makila totika la kat na lite na biso na kotanga Jérémie 22 au 3e verset jusqu'au 4e totangi bongo na kombo Jésus Christ de Nazareth. Ainsi parle l'Éternel, pratiquez la justice et l'équité. Délivrez l'opprimé des mains de l'oppresseur. Ne maltraitez pas l'étranger, l'orphelin et la veuve. N'usez pas de violence et ne répandez point du sang innocent dans ce lieu. Car si vous agissez selon cette parole, les rois assis sur le trône de David entreront par les portes de cette nation, montés sur les chars, sur les chevaux, et leurs serviteurs et leur peuple. Amen. Jérémie chapitre 22, 3 à 4. Nalingala, tutangi na kumbu, na Yesu Christu na nasala. Yahweh alobieti, bosambisa na sembo, mpe na boyenge bene. Bosikola mopunza mikati na maboko na monyokoli. Bosala mabete, bosala yaulite, to epai na mopayate, to epai na etike na tatate, to epai na mokufeli mobalite. Boso pampe makila na basembu ikati na esika oyote. Soko bokosala likambo oyo, solo mbele mikonzi, pona kofanda na kiti na Dawidi. Bako ingela na bikuke oyo, baoyo bako tambola kati na makalo mpe dikolo na mbalata. Yempe baombo na ye, mpe bato na ye. Mais oui, c'était le trône de David à son temps. Mais les lois à son trône à David était encore au Bososolia Moli Moye et comme trône de Dieu. Le trône qui était au ciel a quitté le ciel. Il est descendu parmi nous.
Nandenge nini nakoya koyeba bososoli ya koloba ete kotangisa makila yangote. Mais comment baloba que jeudi saint, vendredi saint, samedi saint? Est-ce que mukolo koti kuzala saint? Amen. Mukolo ezala saint, c'est-à-dire mukolo etangisa makila te. Nani asa mona mukolo boye ezo tambola. Voilà mukolo ezo leka nani oyo asa mona mukolo samedi yango. Samedi, tala samedi. Ezaka mulai, mokuse, pembe, mwindu. Mukolo mona nakate, eza expression zoloba. Mais po, changement de temps, dozo bengango samedi. Eza changement de temps, eza nango mukolo bakomate. Ndeli loba oyo, eza nji mukolo. Mukolo nango, oyo yo soso libo yenge binatata, okomi na mukolo oba bengi, septième jour. Amen. Nzamba yebi samedi te, nzamba yebi lundi te, eza problème na yete. Yonde muto tchaka lundi, oyaka kotosa banzambe ya ba païen. Mukolo, ya ba païen, jeudi, Jupiter, nzamba ya ba Satan, kuna na Rome, eko ma saint, aboma. Donc aboma kate, jeudi, Satan. Vendredi, Venus de Dieu, vendredi. Yé vendredi, yé asanzam babazo kumisa kuna naki paganos akoma musanto. C'est pas possible. Au monde si qu'on a dit que l'ignorance, c'est la mère de la destruction. O yinaka liloba pour rien. Mais au fond, si qu'on nini, mémoire. Au comme vous comprendre que lundi, ils ont dit, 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 ils ont amen. Ils ont dit, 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 mai, mutoki, mutoki na yo, na mabele. Mai, okosokola, na mabele. Sukoyo, natuni. Mabele, mai, nyo soyo. Oh, nous sommes tous paka, wapi, et kendeke wapi. Loko la kirizito ezaka mingi, pona kutuna mituna. Un jour, tozo kena prophète, na kote ya obeni, ezaki bilanga na biso wana. Na plateau abateke. Si wa prophète a lobby, qui peut m'expliquer pourquoi Bangomba est saliboy? Boso tambula kuna, omone kiti, et mati, et kepla. Nana, pourquoi, nan ta wuko yeb? Omone. Omoni delige, mai, soko koti neba na mozindo, oko kuta na se mabele ya mayoan. Omona mabele mususu emati, mususu pe kiti, se kom sa ndengezali. Siko tango maye longwe, etiki bilemboan. Siko na totuni motuna, bongo mayoan ekende, oye longwa ekende wapi. Profeta lui, omoni nye to telemi ya boy. Mai nyoso, o nyoso mwona kawan. Na mbule nokok, na mayo to supak. Nassé à Mabele et ça la cercle vicieux, c'est-à-dire, et qui t'est comme une assekuna en mozindo, et qui est comme un océan, soleil, aïe quoi aspirer, ah, c'est court, terrible, gaz, hématie, et salive, évaporation, et zongi, maïwana échange à la quantité, té, hématakate, pe, et qui t'akate, c'est la même quantité depuis Nzamba Kela, on ne perd rien, on ne garde rien. Amen. Ma belle, nde mutazo ku filtrer. Ma belle, nde mutazo la makambo nyoso. Sikole lo bazo lo bana ma belle oyo ayoka lilobana nzam. Mes chers frères, ma belle auta wap. Ma belle auta wap. Mai nde muto abota mabele mukilezaki mukilmombezaki na mai esprit de Dieu ezalaki likolo ya tango esprit de Dieu asangani na mai basi loki babengi nini mabele yango na mabele za na puissance. Amen. Ce jour là mon frère ma soeur problème ebimi na famille na yo. Olobino prophète to basala nzambe boko mananda prophète akomi nanda kwa bimioka yokuna depuis prophète achaka makolo na yewa na pa makamwa na mona kango isusite depuis basala nzambe baleka place wana
namona kaboye na boye disusu te eloko ni salam mabele nzamba lobi na Josué yo Josué place yo so matambe makona yo kotelema na pesio yango nyonso yo mwana liloba sojo tiki koboma sojo tiki makambo mabe ozota la kan kolona yo e pa nyonso yo kotelema lotomo mabele kotosa yo. Amen. Okoti kolobana mabele, mabele, nganza na ngambote, metala bande kwana, mabele a kwa agir parce que tu es de Dieu. Mes frères et sœurs, okoti kolobela mai. Ponanine, mais Jésus. Ou kolobela mou pepe, ponanine, mais Jésus. Oyozo kumisa. Asangandenine, nakati a barque, Jésus a lali pongi, Jean, Pierre, bamoni mbonge. Balobi maître tozo kufa atema bimbonge nye mupepe balobi oh nani mupepe mbonge mayezo tosaye. Amen. Mes frères et sœurs, Josué alobi soleil tellement soleil a telemina lune pe mukole ko kibongo. Est-ce que soleil ou tosa moto? Oui. Oh wap oh nzamba poni oh ya so solu munene naye. Est-ce que vous comprenez? Mes frères et sœurs, to komi sikoyo na lukala, to lingi to sala sainte scène. Mes frères et sœurs, moi qui vous parle, l'homme de doute et de voir clair, qu'est-ce qui se passe ici? L'homme de Dieu, le prophète, regarde et dit mboule ko benga na biswao, mais nazo yebisa mbuloyo e kende boye. Bande ko nangai, la minute qui suivra, batu ba utaka. Songololo, non, c'est Songololo, oui, là où on fait des cannes à sucre. Kwilungongo, balobi totiki mbula moko kuna et sali revache na baccident. Mais place biso toza ko sala sainte scène à ta litanga. Nini, likolo sa nini. Amen. Mais ce jour-là, pour la première fois, vous êtes venus. A ma tête, tu avais trop de problèmes. Okutani na moto. A lobi te ga kolo sa elayo. Obimi on lobi na zui kimia. Et se balobi la ki onin. Rien. Ponani. Un, ma belle tosiye. Deux, mou pepe tosiye. Trois, maye tosiye. Quatre, likolo tosiye. Cinq, la lune, le soleil, les étoiles, batosi. Pourquoi? Ponzan balobaka. Terre, écoute la parole de Dieu. Oyoazan, la parole de Dieu, le vrai Dieu créateur du ciel et de la terre. Tous les systèmes cosmiques et osakaye. Oya wapi, outana mai, okokutaye, place à tel miblo qu'on se zotosaye. Ata démon, azo banaye biye. Jésus azoya, ba démon va lobi. Non, maître, laisse-nous, ba tosi. Amen. Amen. Kobanga te frère, place aux alisseurs, fanda place wana, ozana lobi kwa molimo, mukolo kolongana mukili ase au, okumona kolo kimona meso. Mais pourquoi zo te pate pa, oke kune pa maman bikudi, yo mwana liloba, oke kune oke balobi babimi, bango bazo sela basela, moto e bimi. Mais non, bazo utilise pouvoir, ya molili. Pourquoi? Parce que bazo utilise mabele. Mabele, azana kote mibale, kote positif, kote négatif, azwi poussière na yo, adyo sala mabe. Mabele, azui poussière, namboka, j'étais encore très jeune. Koko alobi, kosoube la moniga non mabele te, isa signa matanga. Lelo na yena libana yo comprendre mabele. Kosoube la moniga zelo te, isa signa matanga. Or que, isa la kinde kolobate mabele, ayo kaka. Soko tinde na sens ya mabe akwagir. Amen. Pour anye mabele azo agir. Amen, Libota. Toko kisa oyo molimo ekambi motei na makambo etali ba maman Bikudi. Zwa Esaïe chapitre 30, verset 1 à 3.
Ésaïe chapitre 30 verset 1 à 3. Totangi bongo na kombo na Yesu Christo na nasala. Yahweh alobiete. Mawa epai na bana baoyo batomboki. Baoyo bakobongisaka mwango nde na ngaite. Mpe bakondimanaka elongo moko nde na molimo na ngaite. Ete baba kisali sumu epai na lisumu. Baoyo bakobimaka ete bakita na ezipito. Nde batuni toli na monoko na ngaite. Ete bazwa nguya epai na nguya na falo. Mpe ete baluka lisungi na mokili na ezipito. Bongo nguya na falo eko bongwa na soni na bino. Mpe kondima mokili na ezipito eko zala mobulu epai na bino. Ésaïe chapitre 30 verset 1 à 3. Malheur, dit l'Éternel, aux enfants rebelles qui prennent des résolutions sans moi et qui font des alliances sans ma volonté pour accumuler péché sur péché, qui descendent en Égypte sans me consulter pour se réfugier sous la protection des pharaons et chercher un abri sous l'ombre de l'Égypte. La protection des pharaons sera pour vous une honte et l'abri sous l'ombre de l'Égypte une ignominie. Amen. Mais c'est vrai, les pharaons, baza libande beleawa, ba pharaon. Ba pharaon, baza bat bazana bananzam. Moto ya mukili ya Satan asakolaka somo. Ako sakola yo te apesina même adresse. Mutoza lubombacha yobi ayibso azana commune Kenya, avenue Mobutu numéro 3. Ositouki. Satan s'accoule le cas. Il s'accoule plus que. Moussa l'anzam, oh ya l'ilobo. Oh ya l'ibso, zana qui m'a coulé la bissa roussal à Sugyuan. Woka ka ba témoignage à l'autre. A l'obika ka kende, ya wa roussal. Mais kuna ba ko s'accoule, s'accoule, tiba précision, couleur en bon, nombre en bon, gozana on a poche à pessi. Couleur ya nane, ya cinglé, à pessi, tout. Mais quelle est la différence? Après avoir sacoulé l'argent. Amen. Soit qu'assis pour sacouler le conini, bon. Après un bon, le conini est collant. Boyabi, y'a qu'un abouji, y'a qu'un adra, y'a pembe. Avant ça, le monde m'a tout comme tout. Ah, wabino, c'est bon, Zali. Et c'est bon, moi, non, mon sacoulo, tout ça, n'aille. Pour le bilo, le camorri. Bonsoir, mon abouji. Y'a yawe, y'a qu'un an. Kimia. Pona nini, ma soeur, na mwona kiwe pa ya mamambi kudi mukolo wana. Mon frère, okende koluka nini, boyebi ya tateza na yo elongo. Alobela kayo meme tango zo tambola. Alobela kayo meme nandoto. Alobela kayo atravere basakuli ya yawe. Boyebi, mwota muki ya ngeka biloko ya. Ils ont frappé. Tant qu'on a envoyé au félé, balobélé au macamboke. Mais place aux opes en bongo, aux hommes en deux balobélé au sol. Otikalaka, chaque fois qu'on a un anda kwanganga, okotikala. Okotikala. Pour ceux qui ont sa pas à récupérer la situation na yo. Mais binoba nanzambe, banaliloba, ya au félé, okotikala te, okena mpema na yo. Amen. Mabele, azana puissance. Moïse atindela ki pharaon mabele nandeni bamouche bamouche kote pa ya moi et pa ya pharaon et bébé se détruire tout mabele mabele bato yo bazana connaissance ya molili bayebitina mabele bokanda na figue de l'ouest bokomo na deni bazo utiliser poussière. Ma belle, bazako bebe sa vie na yo, bazako bebe sa ba plan na yo. Mais ata ba bebe ici, tango ko chama ko noka na liloba. Nien. Pona nini? Parce que nzambe, on se comprendre que koboma ezali mabe, kolia produit e outi na koboma ezali mabe. O komisa
nzambe sikwa ko moko to soko telemi a comprendre que o mutu nanga ponani parce que na jardin d'Eden makila ezanga ka te yangwaza yikosona na bango elongi ne longi mbunzu na mbunzu. Amen. Mais pourquoi m'appeler les lois comme un ennemi? C'est parce que yo mobali tango moi ça yeli o likamboyo tango ndimi nzamba lobini le fait que yo ndimi na lakili mabele mabe. Le sol a été maudit par l'entremise de l'homme. Sikoyo mutu tu oyo azana ba posa ya nzoto ndenga yibisa ki nyoka yo obanda kotambula kana libum obanda kulia eloko no nini mabele poussière de la terre. Est-ce que nyoka lera poussière nana sa mona nyoka zo la poussière? Mais non, c'est un langage spirituel. Au côté de la liboumou, il y a un peu de posé en zoto. Pour que ça bien, na lia bien, ba mon angai, ozo tambulande na liboumou. Nyoka, a collé poussière, moto, moto, a salami na poussière. Ndendin, et repas, nzambe a pesaki. Est-ce que c'est un nyoka? Non. Et de Satan qui s'est incarné dans le nyoka. Et Satan a commencé à parler à la maman, à la femme. De nzamba lobi na Satan. Et repas spécial dans la pessio. On y a kaka poussière. Or la poussière c'est quoi? C'est moto. La viande. Il y a Satan. Yo. Satan. A sengi yo moto. Yeli engombe. Akoboya. Nga yelange kaka moto. Amen. Directement bloqué longue. Pourquoi? Parce que bango baliaka nini matiti. Mais pourquoi nzamba pesa ki bango te bade atambinzo? Pourquoi? Pourquoi nzamba lobaki te ke bolia la viande blanche mbisi na volaille? Non, suivez bien mes frères. Nzamba est plus intelligent que yonanga. Nzamba yebike o nyoso ezana pem ekotambola ezotambola na energie directe yanga bolia yango te. Mais oyo ezana pema parce que va venir que tout ce qui respire loue l'Éternel. O nyoso ezana pema landa bien frère ma sœur ko bebisa te landa o nyoso ezana pema. Est-ce que libanga epemaka? Oui. Est-ce que matiti nzete epemaka? Oui. Okukula kisanga mutei? Oui. Yesu alobina fige lokolo pesa mbuta mbumate ukauka ekauka kite etosaki. Amen. Mais pourquoi matiti na mbuma eza biloko eza na pema ya respiration boyete mais ezozwa pema nango a partir ya biloko euti mabelete ndakisa soleil ndakisa lune ndakisa étoile ndakisa ciel yangwana omoni ezayi alobi cieux écoute terre prête l'oreille bano yongana lesi batomboke lingai. Mes frères les astres pourquoi bachaka yo luboko boy tango zaka no sambel kuna bande kwana bazo pour na kwetoufer étoile. Po baibe ke mwana nzemba bota makelo koni ezaki likolo étoile. L'étoile biso baibe la kabiso na bétoile biso bana liloba. Mais soko mi kote okuna ba mon étoile la liloba ko zipa yango. Mais yo lokola ya yo étoile ya wasa soko li yango ko zonga lisusu sima te. Biloko wana eloko ni zo salem. Matiti libanga autre chose soleil atindi puissance atindi chaleur naye. Et yé ko fanda na matiti a roya ko fixe nini gaz carbonique na nini na mai na butu matiti e bandu ko misa oxygène otala bona lokasa mai e uta kwa mai e uta ke pa ya soleil na moyi omoyi mo ndenge ngali bon okumana matiti e fandi nye e so sepela omona nzete so lo baruye tozui makasi ya biso makasi e utu wapi na soleil. Est-ce que atambola ki te asaki mouvement te atelmika ke sika moko aso jula pema na ye wapi makasi ne wapi na oyo za likolo nan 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 soleil lune
étoile, ciel, pour nous, pour contrôler l'existence. Bango bakozwa force wana et raison pour laquelle bato bakota na ba science bela benga occulte ba akokolo bana lititi la kisanga muto place pesanga adresse lititi pesie lokase pesie. Pourquoi? Parce que le ciel contrôle l'existence bela wana. Amen. Diangwana biso onyo suza na pema tokoki kobomate tokoki pe kolia yango. Mais où est-ce que par la puissance, par l'énergie soleil, lune, étoile, du sotoroki kolia. Parce que ça n'a maquila le colote. Et ça plutôt n'a ma yezo zongana mzoto. En même temps, la matituana, et ça peine à qui ezo big sensu na ma maladie et belé. La xanga comprimé ya kini no basala sur base ya matitite. Nyos. Nous comprenons mais la titi et outika na mabele. La qui s'engage ou appuie qui se connaît pas mungang. Oh poudre mon la casse outika na mabele te. Nous. Jésus Christ de Nazareth na dernier jour naie. Alobi na baye koli. Tous les repas ya souka. Fête mon nez ne sert mon coloan. Bon mon ou appuie fête. Ezanga makila. Aye na bango alobi. Oh c'est mon pain. Abi misil bangoni. Lipaya produit de la terre. Ça c'est mon sang. Ami c'est en gros 20. Pas là que c'est pas tout. Il y a bien au fait pour vendre au sale. Et ça sous la maquilla. Mais lobby. Ok, dès qu'il y a pour moi qui maquilla, frères et sœurs. Pourquoi fête na yo pour moi qui bande quoi na? Bah innocent. Tant au sale qui mariage. Est-ce que soso tabambi c'est ton sœur dans le gros et ce qu'il y a la sœur? Ma sœur. Pour nous nous pèse qui Thompson. Est-ce que Thompson dans le gros il y a frère ou un an? Bah innocent. Le sang innocent écoulé te ce que écoulé aux alisous wanzambete mabele kuto sayote ciel kuto sayote la lune kuto sayote les étoiles kuto sayote soleil kuto sayo te mupepe kuto sayo te. Amen. Ma soeur terre première terre oh yalunga ki na jardin d'Eden te Nyama. Deuxième terre. Mbisi. Troisième terre. Ndeke. Nzamba lobi bango ba tosa kangai. Bango ba yokaliloba. Ndeke. Atosa katata. Mbisi. Atosa katata. Nyama. Atosa ka. Tango bango basaki na jardin d'Eden. Basaki bango nyoso nu. Tango babimi, moutou awe li kola tabila mbaki ouzo abakasa. Menyamatika la kakabongo tile lo. Amen. Mes frères et sœurs, bango bazo yo kaliloba yo kuleka yo nangayi. Mes frères et sœurs, yango nzamba lobe yo nyama, yo ndeke, yo mbisi, lobe la tabango. Yango mouni balam. Balam. Ayo ki nyama lobe liye. Tata lobe liboso ange azalina le kate nyama alobe libalam. Mes frères et sœurs, bokende na poto okoyine balé okomona dauphin ayeko bimisa yo na mai akoboma yote abimisi. Mes frères et sœurs, botalande ko le kiki toko na bande ke nyoso ezali pigeon la colombe yango momoni kolo na baptême na ye elembo ya liboso ya mulio mosantu nini Colombe. Asali, relation, na bambis na katye bale. Asali, relation, na ndekeli kolo. Asali, relation, na mokili. Ake gofanda na babette sauvage. Asali, relation, na banyama. A conclure, o nyoso akosala boye. Biloko tu ya mokili kotosa ye. O nyoso nzamba akela e kotosa ye. Mena boye ya liloba. Lilobe sande yinin. Yangwe monito otuko yemba. E mokili. Mokili. Baboyi boyebi ya yawe. Mukilo baboyi boyebi ya yawe. Nde bandeko basimbi Bible. Bazako kritike liloba. Bazo ba lilobe yeko bebi sila bango. Bazo akamwa lar na bango ya bien. Liloba. Eye kolongo la ba deliverance ya kukwe isaka bato. Eye kolongo la ba deliverance. Ya kola isaka bato na kati ya beglize. Kumwa sa bango pasi. Eye kolongo la deliverance. Ya kubaka bato babo ya kolia. Ponzamba longola molimo wana ifoza na nzala lokuta
Otelemi mukolo nino yaka kuna. Oye na matete. Bayebi sino, de moi zan anzoto, pour l'on gaye fosera 4 jours, on l'y atteint. Oya kape kula la on apporte 3 jours. Alors nzam n'existe pas. Notre Dieu, azoya, les gens, de moi l'oubli, nous sommes mille les gens, nous sommes mille les gens. Tindabis, abandina kobanga. Jésus-Christ a fait un mot, a checkam sa bibou. Noki. Bongo Christ est en toi. Toi, yes na katina yo. Oh, de moi, ça n'a d'autre nom. A mon Christ en face. Oh le manaye. Na kobi mate. Et ça n'a d'autre nom. Amen. Na kobi mate. Na kobi mate. Et ça c'est qu'on a gagné. Yo pe kuna. Hi. Eza lokuta ye mokonda zana biloko wana atindiki yango kuna po ba expérimenter d'abord ndeko na bisona de kwana utaki Brazzaville. Il a très bien expliqué, malheureusement vous comprenez qu'il engage na yete alobe za système ya armé ba police bazo kanga yo zole ko lobi na bango mochere ko bimate ko to mubulu ezali. Amen. Eza système na bango bati en place na moni mokwazo kota na maine basali libulu na mai actual ya kembago tu abimisi mwa serke bo lobio biloko ba yaki babo eza lukuta yemo ko mutasa biloko wana. Mes frères et sœurs na tamboli muke na prophète bande konanga tokena nda ko moko na ipe na delvo prophète akoti alobi mtumoka ni gabi malute papa afanda alobeli mutwana oyo ko kaji kolobela ye prophète a décrire ndako ayebisi bango place oyo makambo boye sama helicopter ndenge nazolonga boye eloko moko ekosala mate na tikaki na okati aloba di boso ba pao ali tokende kuna to timula to bimisa nani helicopter tokende non nzambe soki atelemi moto oyo ezaya bate ya kibiso le quoi les pieds les jambes d'arin. C'est-à-dire ce qu'on t'élémi, Nzamba Zikisi, Nyos, il est esprit. A quand on a des blocs, yakana na pao, botimula, botimula kuna. Non, Dieu neutralise tout. Amen. Mais pourquoi bino bazo kosa bino? Yaka, timula. Omonye, yokuna. Ya, aïe, yango somo sanga passe. Zambe nangu ya usunga kabiso bana na yokati na mokilo yo pwetu kangola milimo na bapo na mina yo babungi samaki inzela. Zambe nangu ya usunga kabiso bana na yokati awa na mokili itu kangola milimo na bapo na yo babungi sama kihinzela yo kaka kulela ya biso bana na yo katina mokilo yetu ndina minyoko nzambe nangu ya yakana libota eto tamboli sabana na yo katina bosembo nzambe na bolingo yuka kolela itu sunga kalibota na yo na mokili yete babilandela ya boke senete yete batambola na mobeko na yo na likolo. Est-ce que Bolandi cantique quoi, non? Nzambe atambusa bana na kati ya bosembo. Biso tozangi bosembo, tozo kolanda batu ya mokili. O baboyi boyebi na tata. Lo yembo to yemba ki ye mokili. Loko langa mongongwa ko yemba kolo pardon. Vraiment mokili e boyi boyebi na Yahweh. Me mokili, esepeli na boyebi ya wapi, ya mokili. Me mokili, talela kaka, yao. Les trois mondes, oye lilobeye libiso, biso toza batu ya kowela te, biso to talela kaka, yao. Ba oye balingi mayele ya mokili, o yase, debozo mona, lelo ayawa, lobi okuta, akekuna. Oh, toza una prière d'autorité.
et nalir bakubanda oye prière d'autorité zakaka o talera yao kaka bantique koyemba o comprendre ozana mission ya mulimo te boye defenda katina yo o comprendre que Dieu siège au milieu de louanges. So vos oyembe la nzambe na motema moko rien que par le cantique kolo akosale loyo ya minene. Tokokisa oyonso ibimaki epai na motei. Job chapitre 12 verset 7 à 8. Totangi bongo na kombo na Yesu Christ na sala. Interroge les bêtes, elles te instruiront. Les oiseaux du ciel te l'apprendront. Parle à la terre, elle t'instruira. Et les poissons de la mer te les raconteront. Amen. Yob chapitre 12 verset 7 à 8. Kasi tuna banyamampe bakola kisayo. Mpe bandeke na lola. Mpe bakoye bisayo. To matiti na mokili. Mpe ikola kisayo. To mbisi na mai. Mpe ikosakwela yo. Est-ce que ndeka sakolaka na tongo okaki mwano alobine tri sosi on va alobi kokoko ayebso ke tongo esanini eta asakoli yo. Amen. Boyebi pourquoi na babiloko abande kwana bacha kok likolo bomana ka babiloko na milaye na banda kwana kok alobi alelaka combien de fois azo sambisa Jésus alobi ezabiso bandekete, ezabiso banyamate, ezabiso bambisite, bandekono batunde bazo sambiso pe bakutya yo nekuluso. Amen. Nyama asakolaka. Totu koyebisa bino balam. Basakoliye. Nyama asakolaka. Mbisi asakolaka. Bakumisaka nkolo na biso. Bandeko na ngai. Terre. Yo muto yebi liloba oyo okomitere okomina liloba ya bon moyo oyo aza spirituel ter mosusu mabele ye moko place au fandaka mabele ane komaka spirituel yango bomona ka bokoti na bapango mosusu oyebate loko ni basala wana okina loba yebisa bino afa bo kipe place bozo kende boya kuzwa basala ya nzambe tango bakoma lobi lopango basala ka bona boyo kolonga tozo longa okumona makambo nyoso nye. Okotaka lopango moko oteka biloko nyoso po yo muto yakana mituka nyoso ekende bakundaka meme bakundaka ngombe ya mobimba me mabele komi kwa agir na sens ya mabe na sens ya satan me yo mwana liloba tango koma na place wana otie matambe na yo oibomaka te otangisaka makila te otiaka biloko na kati ya nzoto na yo te eloko moko ekosalema te 7e 3. Mokonzi na ba